Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa kende kende kende, donc yo oleki fin. Suivez www.panzasangoyakongo.com. Bino image ye nde azopanza sango ya Congo, balobi sango ya Congo ekopanzana wapi? Balobi Edino image. Edino image sakasi pasi. Mama présidente, liloba ya te mpona mokolo ya lelo, mai ya sika ya bino te. Toloba su nini? Bon, biso bama ya sika, biso yeyo toza bamarraine ya soirée ya 9-4 comme l'habitude. Donc tozalaki bamarraine année passée, année osusu tozongi su deux fois marraine. Toyei kosoutenir bana na biso, talaka tellement basolaka bien, yango toyei kosoutenir bango. Mais mai ya sika azoinvite mpe bino nyonso le 18 mai, boye ebele na salon Venise, eza sortie officielle na biso. Tozosala appel na tout le monde, na baassociation, na bapapa, na mutu nyonso. Tozala association te, eyaka tosepela, eza sortie officielle na biso. Bon, babonne fête na bamama nyonso. Taka biso bamama, lelo mokolo na biso, tozosepela na biso. Donc bonne fête na bamama nyonso mpe na bapapa oyo bakompagnaka biso. Allez, merci. Gisèle Coiffure et beauté. Nga mo nasimbi ba mama ma ya sika. Coiffure et beauté Nathan. Eh, non c'est la bino le 18 mai. Oza le 18 mai, yango te. Le 18 mai biso mpe tozali na salon Venus na Sarcelles. Ezali sortie officielle na biso. Mai ya sika, mai ya sika, babi bino nde makambo ti. Le 18 mai mpe toza na bino na salon Venus. Na bino na salon Venus. Boya ebele, boya ebele, le 18 mai nde makambo. Balobi biso toa ba le 12 patrona. Le 18 mai, toujours soutien. Tozala, to soutenir. Toujours soutien. Yo lobi nini? Yaya, ba biso soutien eza te. Eloko nini ekozala na kati ya vie ya bato? Papi, to se soutenir, Nzambe mpe akosunga biso. Soki tolingi baninga, Nzambe mpe akosala minene kati na biso. Donc biso na bango elongo le 18 mai. Là toza na Jean Bosco Kalo Muluba Mwindo, ye mpe aza moko oyo asoutenir toujours bamama ya mai ya sika. Alors moziki mai ya sika baza mpe na sortie na bango officielle le 18 mai. Papa Bosco Kalo, okoloba nini mpona bamama? Merci Edino Image. Omoni soirée lelo oyo toye awa eza réussite totale. Donc ndenge mpe le 18 mai ekozala réussite totale. Mais na réussite totale wana ezosengaka mutu nyonso tu aya. Mutu nyonso tu aya mpona ezali première sortie officielle ya mai ya sika. Donc tozo soutenir bango moralement, physiquement, financièrement. Donc tozosenga ma na bato nyonso baya po eza première sortie ya mai ya sika, sortie officielle. Donc ekozala na salon Venise na Sarcelles. Donc moto azanga te, nyonso aya, motu nyonso maya, tobengisi motu nyonso tu. Billet eza na 25 euros. Donc motu nyonso aya vraiment, moto azanga te. Merci. Super Lalita, Super.